Moi, la mboka, tu commis qu'au Kendena Souka ya émission na biso. Date il y a le 31 décembre. Vous voyez que il y a le 31 décembre 2016. Et Zalaki Gobang, ça va parce que ça est dans le 19. Il y a décembre 2016. Nenge batu basile la que bique batu basomba ba provision mon mboka. Mais eloko salamate, bamsuba regretta, basale ba dépense moko yo. Tamsuba rego salate ya rosomba, basaki ya loso, ba fufu ba bomba, ba bangela ki ome eloko zaki te. Mais yambala oyo le 31 décembre. Et pa y bobeti samite ma yabana mboka bazo banga. Et pa y te ebite nini roleka le 31 décembre. Pour un vrai Congolais, d'abord le 31 décembre, il y a fête, il y a départ à Kabila. Il y a seul. Vrai Congolais, il y a un départ à Kabila. Et là, il y a ça, le 31, il y a un départ à Kabila. Oui, d'abord, le 31 décembre, accord à Senko, accord à Saint-Sylvestre, ils sont aussi là. Il y a un petit peu alors, peut-être que c'est la Constitution. Tu as la Constitution, bon, tu peux te stocker un accord. C'est-à-dire, le 31, Kabila n'est plus président. La classe politique doit se réunir pour Apona Moutarouzala, président de la transition. C'est ce que nous disons, opération DTE. Et le Bénin. Destitution à Kabila, le 31 décembre, Sokatié Moutoumaka, Sito Longolaye, transition sans M. Kabila T, et élection Igoya Sima sans aventurier en Angana, ba vote électronique Naye. Donc pour Nabiso, tout ça déterminé, bon, tout ça s'est préparé. Yo okobanga, est-ce que yo za Rwandais, to yo kotunanga eko Simba, est-ce que yo za Congolais, to komi ko constater comme si peuple congolais a zo linga tikela UDP se charge ya changement pe ya alternance politique. Ezama wa mingi, ozo mona kiboke marche. Na ba poko zongi na Kinshasa omoni batu na kati ya ba bar ba pemi des fois boté ya rapé bandeko na mino batikali na Kinshasa batu na kati ya bar ba pemi ba omela masanga comme si mboke za bien mboke akosila bango ki ba mi ka mona sa biso toza ba non violent oyo toazo sala wana toye bi ke lokuta na e c'est pour intimider ba ventir toazo sala na ba tibala c'est pour intimider. Biso y depes to longola kobang. Nango na cadre o tozo loba, tozo singa beaucoup plus moral pe soutien à bino. Moral, financière, soutien à bino diplomatique. Bola la te. Donc en quelque sorte, yangwana. Tokomi na souka ya masolo na biso, moi na mboka na mona ki linga ki o pesa numéro na o ya contact, ce qui est possible. Pesa numéro ya contact, batu ba na Allemagne, na États-Unis, na Angleterre, na France, partout au monde, bazwa o ya mona ki linga contact yo pour na ba information mususu. Pesa numéro na o mona mboka. Ouais, numéro na za ko pesa na zo pesa ba vrai congolais. C'est-à-dire za 089 30 55 900. Merci Balandi à Safosi TV na émission Parlons d'eux. Na ebiete boyoki mwana mboka fils mukoko chargé à mobilisation ya IDPS ndenge moka lobi IDPS ezaka moko na limité wapi sika siège pe permanence ezali. Toli qui était bino ba oyo bolanda Safosi TV message e komeli bino mwana mboka fils apesi numéro na ye olingi ko contacter ye benga ye na numéro wana olingi pe ko contacter Safosi TV numéro eza na bas de l'écran to komi vraiment na suka to ko bosa na te ko remercier balandi ya Safosi TV ba e bavandi na mboka Donald Trump na États-Unis. Mutuloko la mama Charlotte Ngoma nakati ya États-Unis yoza na Caroline et loko la madame Fifi Mvula la grande dame nakati États-Unis pe longona mobali na ye Olivier Kaku Safosi TV za wana puna kozwa ka information kotinde la kabino boye bakandenge nini mboke zali kotambola bongo tokiti na Grande-Bretagne oyo babengi Angleterre.
kuna na kati ya Manchester tuzali na molandi lokola Anastasie Dayandi mwasi moindo la femme de grâce boye bininga tekela bino ba mafuta yo zana posa au pakola mafuta ya malam période ya hiver ozwa te ya malam mona Anastasie Dayandi na kati ya Manchester na kati ya Manchester et puis ba msuba tekela bino ba mafuta alekisi ya otila ba 30 livres mais soko kepa Anastasie Dayandi okozwa mafuta ya bien à prix abordable ke baba msuba tekela bino ba mafuta eza piraté mais Anastasie Dayandi vérifier au mona que délai nango ezana nu et puis to pesimbote na molandi monene na kati toujours ya Manchester pipe miyalu la dame de fer talaka ka binonde bosunga Safosi TV continue ko exister to kiti na kati ya France bana France boze belé bo limbi sasoki na kotanga binonyo sote to bandi na mama Brigitte yo zali ko pardon ba sinyala kabonga na osala nonsi ozolo banango ndikeke kune kati ya na ebito olongola me eloko na bakoma papier na pembeni alors mama Brigitte Lusamba na kati ya France bino nde bozali ko soutenir mosala o ya mwana na bino Safosi TV boyebika ka ndenge botinda ba materiel mosala ezo sala yango yo elongo na papa na ngai Senghor na kati ya France papa Senghor mobali ya mama Brigitte wana papa na ngai ya mutema na lingi bino mingi bovai na mutema na ngai tozana bandeko ya Shalom mission évangélique Shalom na kati ya France boze belé lokola Jili Kanza na kati ya France na kati ya France toali na Vincent Kizeba toali na pasteur Beni Matondo toali na 100% bio papier to mesana ko Sabino Bambote bana France bana Shalom boza ebele na kati ya France to rokoba na ropesa Sabino Bambote boko bana Holandaka chaîne O boyebi na nzela ya chaîne O nde bozwa kamate ya papa na biso pasteur Valentin Mazayakana boko bana ko soutenir chaîne O ezali ya bino na kati toujours ya France to zali na batu lokola bazali ko soutenir biso lokola papa na biso papi bakambo mavioka wanande papa ya grand jogo yoboyoka na kati ya leopard bakambo wanande papa na ye bazali ko soutenir Safosi TV na kati ya France to bosanite ko bwaka to ko pesa mbote na motolokola Laurent Kambala wana mwana poto Laurent Kambala très fort na ebisa bino ya ndenge ya GT sika zali baza bato nde bao soutenir Safosi TV na kati ya mikili azali prêtre ya osakanate donc soko moni Laurent Kambala soko zanga ki chaussure kitoko ozo yango soko zanga ki veste oyo pena en koma ozo yango parce que bilele pa na ezelo pamba donc baza bato ya makasi oyo bazali ko soutenir toujours Safosi TV bongo tobosanite Cornelie Kabisa la jolie de Kinshasa ani mwana kina ani mwana potote mais la fille en douceur soko lingi kozwa douceur pousana pene ya Cornelie Kabisa yeba kozwa douceur ya bien vraiment to komi na suka bana poto bana Kinshasa bo continuer ko soutenir chaîne na bino oyo mbala ya sima bomo na boyebisa bandeko basa boné na bosanité na frère na ngai na Afrique du Sud badungandu mes condoléances toza du cœur papa akufi mais tu ebi que nzamba za na bomo ya yo yango yo elongo na Blaise Mukoko to bengi joli baba na Shalom elongo na bana nyonso bazana kati ya Shalom na kati ya Afrique du Sud to pesi bino bambote belé boko bana soutenir chaîne na bino to kanisi ete to kutani mbala ya sima bo s'abonner bo ebisa bande ko belé ba s'abonner vraiment ekoza mala mingi to lingi bino mingi na kati ya Safosi TV to bosanite na sima ya kamera ezala kibongo Costanzao mobali kitoko yende asimbi bilili na minute oyo yende asimbi cadrage bongo na kati ya présentation émission mumbu na bino mosali na bino jino oyo boyebi eta za la kaufure o mule lelo boyoki ya bimi parce que boyoka ka Karine Ville alobaka ofure o mule papa Serge ye yonde lelo bomoni ye
yenda zali kobunda elongo na ba soutien na bino vraiment to bosana te chaîne oyo to ali na assistance Irene Aluma yende zalaka tant to zo sala zali ko assister et to pesipe mbote na mwasi ya papa Constant les grands caméramen, les grands photographes, bongo na kombo ya bongo na madame Octavie Mwasi ya papa Constant o azali les grands caméramen na kati ya Safosi TV. Tukutani mbala sima. Ciao.